Ah bon? Free TV caprice. Et à boss, Jérusson, Motema, Margela, Manuela, Awande, Banuza ya solo. Ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na bisoyo. Bisonya son Free TV. Awande ba sango ya solo. Bisonya son Free TV. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso. Ya dro benzaou, melea. Ba news ya solo, ba mama ba papa ba ya ya ye. Bisonya son Ba Congolais na ba Congolais na ba Ivoirien. Bisonya son Free TV. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et gérissons Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Mais surtout, parole de M. Iglina Fili. Bonjour, bonjour et bonsoir. Naba bonéni sur Free TV Caprice. Amor Family TV. Ma gros coucou et pas une sezoua mibino bon. To bandi masolo ango pe to koti masolo ango bande ko ndenka na luba bo tenir rigueur teta on a na coin des artistes don na beta kavema na kati ya coin des artistes po to solo la au profondeur awande to elive ba ko beta masolo ya ba artiste ya ba star ya ba chroniqueuse ya ba to ba sala ba kombo bon. Et ande bongo balobi ande ba vrai ya Karine Mokons. Ba vrai tolobi ba chinois te ba coréen te ba nani ba ndibute ba nani te so ba manyanga te tolobi ba vrai ya Karine Mokons. So boy sala mokili na yo. Po biso to linge ka bongo bo mata bo kita to linge ka ndengwana po bino kuto obozo loba loba wana batu bo tika masumu na defo nzamba linga bino ka bongo ebongo siko Karine Mokonzi nzamba oboya ye oboya ye te biso pe to boye te to linge ka bongo waya voilà na pesi na mbote balobi na vie na nga Gerson photo caprice na kata Switzerland mon boss na Free TV caprice balobi emokibe meleya depuis kine ya yo yango wana voilà balobi bisonde tozalaka na ba Emani de Berlin na parlement ya Bundestag et puis soyi tozui Élysée moi sa polizai voilà tokangi masolo ezalande bongo bande unaika na beta mwa li solo muke na le kakaka na le kakaka mena bina tsata mwelembo mukepo tokoti kate Karine mema bango bongo mema bango likolo bo munde bozui vertige bo mun internet ndenge keya botala ba vi na be emission bo sala botala ba vi ndenge matina be emission bozo sala so bo lobeli Karine Mokonzi te boko kate. Sui Karine a tie bino ka na mouvouma bo pati. Bo mwen denga memeli bino. Oh, mateza hold. Karine Mokonzi la baronne. Mema bango ka bongo. He. La douceur de Bundesbande. Ko ba odoka. Esa bino pasi eh. Elo nini nabi Kongola la ka moutwa sentima makasi Kongola za moutwa sentima. Kongola surtout ne loko ba bengi libala. Eloko ba bengi kobota azane ka mutu ya wi amona ne loko mabena yango te tango aska olanga balaka awa bangunyo so félicitations après tango yako bima oyezaki ya katimini bangunyo so bazonga ki sima ba changer ba version et salani et bongo ezana ngo normal ezabo bo changer ba version. Tozui sou mwa mokeli sou simatan wa mida balaka. Elicitation, amida mwa sa chance, amida bouye. Tangwe eka kobeta zunguluke, bo baloki li sou sou na ba version. Bo komprende toke nangwe, bo baloki sou na ba version. Donc, Kongole a komprenda na e loko ba bengi vrema li balate. Po na Kongole li bal eza loko a passeport ya paradis. So, balite o kota lolate. Alo ba bo sana ke li bal eza nangoli kamba ngolo. Eza nangoli kamba grasse. E pe samela batu nyon sou toute. Vwana mima nangolo bala minu e pe samela nangolo batu sou toute. Po, mingi bazana nda kwa mabala. Ne bazana
katsa mabala te. Vraiment, Karine Mokonzi, félicitations. Eh, Karine, félicitations pour Karine a memi bino likolo, a ningi si internet, mikolo e komika ka yena ye, bo komo salele ba mille émissions, bo fingaye, bo lobaye, mabe, ti, bo beta mabe bande konanga kongole, zonga moutu bande konanga ba kongole, bo zonga moutu, lo ba ango fe rigola, otali simo, o zongi moutu. Bolingi ko loba le kambu moko bo sezira kango na no sensité onde bo comprendre ango te boya ka na msusu na ba sentiment vraiment ka ya ko pesa ba félicitation ya ko loba boti ofinga Karine ko o ataza na mabena e bo fingi so azala e mungu ambele pasi la so epesa ki sokali mbele sa sila me lokola zaka mai bo mele kaka bo mele kaka, bo sokole pe kaka, bo zo lambele kaka. Po bo si bo fingi, bo lobi, bo tike pe kaye tranquillite. Bo zo ede yete, ba ede ndenini. Bino bo lingi ba ede ndenini. Eloko ezala na tango nango. Bo tika sale la tango na ye. Mokolo nango pe zale, ako komprende ye moko, ao tika na bo pete. Batindi sa mutu wa gendo senga pardon te, pardon za likamba motema, muko miye moka uzwa conscience na yeki soka sala batu mabe, au gendo senga pardon. Iye moka senga pardon, buko forsete kendo senga pardon, kendo kufuka mela batu, kendo kuluba batu, te bongo te, en plus. Boza la pe basa ba efami nene ko, Bobi ki Karine azayene na bezon beta masolo nyoso tout azaye pe na poso ko bimisa pe masolo te aye kaka pe si félicitation o aza jalouse na libala grasite mo bande konanga jalouse na nini Karine ko zave ma jalouse na libala ya grasite mo o bozonga pe batuti yango Karine pa lobeli bino ango très bien. Botou nanan pe grasite mo bien, ya finga Karine. Tanga zala osa le pa grasi mbizi, a finga Karine grasite mo. A finga, apre, a yeli susu pene ya Karine. Bota abino morosko nivo, na abima tente. O fingi moutu, yango tambo finga abatu, bomi yeba, ko fingi o negri, o denigre moutu, a loba o ya koka ko loba. Karine suko alekela kaye mayele vema ya mayele, abenda ye suko pene na ye. Tango abendi ye pene na ye, a etidye ya komprende ya pa buwa kisiye. Tango buwa kisiye ba ye kokabwa nande ba beba na kana ba beba ne pesa ka ndenge pese la. Suko moutu mta sala cheme na ye. Bande kubuzunga pe batu, suko no moutu wana ba loba na ate, moutu abali na ye. Ifwa ya kaka poste, ya pesa ka felicitasyon, ba felicitasyon msou ba pesa batu na ba mariage, e wuta anakata motema te bande ko. Mivo kutu moutu a pesa yo teke, aya ko pesu ya ba sambla. A pesu ya ba sambla, po bulingi kaka, Karine, o pesi felicitasyon te, o poste te, oza jalouse. Siko a ebi sibino ki mobali wana, iye moutu abandaka na ye a. Ba mama efa minene, ba vre chéri, bo beta bien ko, boza ba bitula te, bo beta bale bien, beta kalkil bien, nga na ol loba, wane za point de vie nanga. So oza vre chéri. Oza na kamarade oza na amine intime. Ata bo beba na ta bo kabwana. Soko yebi masolo a bolingo. Oboya. Oyebi ke jo oya oya o linganga. A lingaka deja kopine moko bo to zalaka na ye. Obye a zalaka. Ato la tsanga alias na oboya. Na oboya. Poto to vandi na yo. Na obando mona ka imajike. Obande laka na kopine nga wana. Se kopine nga na lingaka yo mbebo za na kopine wana. Ata boyaka, mbebo zonga vema basite, bo rezone vema. Grâce na Karine bazale, sika moko, ba liya bisika moko. Karine a poste ba foto, mobala nga sombela e biloko, sombela e banini bandeko. Bo pesa pe mwa kilo, te mbebo ya osa ba komantere aza jalo. Aza jalouse, azo sepilate, fala poste, me par contre, pon nga ou tu grasse nde mouta nga yo ka soni. E lo ba ya biso mo pa ou mo kondi, banga ka mo bali o ya zala ka na mwa si na yo.
Banga ka mobali azaka na mwasi na opo yenda yebi ye koleka pesa ka respect eza pende ngwana banga mutu ayebaki mobali oyo bali liboso po abandaka na ye oh bosolo la pesi oh bande konanga ba congolais ba surtout bande kwa basi bozana ba sentiment na makambo etali mabale bozo tsala lokwa batu botula batu baleka non bulingu ka kumba libala te bulingu ka kumba libala te kumba libala te kumba mobali te surtout ba oba ya na internet ba oba ya na nino donc concurrence kumba ya mabala concurrence kumba ya mibali mais non tabison de tozana ba Élysée moi sa poliza intégration makasi tokenda nango bongo na nyonso biso totosaka pe respect. C'est Amanda la fille qui dérange. Na biso ba grand coucou si kozwa mi balobi chouchou na la sulamite wana de kati. Balobi l'homme selon mon cœur. Ya yo yangwana honorable kasi. Mwana mouluba. Zwa ba bougou, ba koukou, yonde makambo. Izala bongo te. Basala jalouse na libala moutou te. Po libala, ezana tango na ngwe ya kaka. Moutou na moutou azana ngonga na ye. Kande Karine Mokonza lobi. Karine vanda na yo félicitation. Ngano to solo la te. Ngano to saba kamaradi te. Ngano to tambola to beta mame mame. Siko so balo lingna poste oponanin. Olingna lobe la mariage no ponani. Loko la lobe li na yete mwana bataza jalouse. Basala jalouse na libala moutou te. Pour mon Karine a pe mwa sa koutou la te. Bota la pe Karine a ngona soni. Malgré ba délire na yete la ba kandida. Bien bo ebi Karine mo konza ho bien te. Malgré ba délire na ye. Ane lo kwa nzambe. Nzambe ta msusu atika ape mutu alikala ba sheme na ba maka msusu. Botanga ape masulu msusu ya betieni na Bible. Suka ngope bomuna nzambe la msusu akubenga ya wakumikita na maboka na makolo nzambe. Ako sala o nzamba ponela ya trasele sheme na ye. Suwe za ba delig na ye. Botika sala. Suko bino nyo sobe yibo latika kamutu moko na internet. Karine sora vandi silence internet. Vandi yangwa loba anabino anumba wana kati internet. Bomwende nga lamusi naba eba lala ki babimi. Mingongwe yoka narate bandiko loba bino nyo sotu. Mebozo nga batu tangu vrema Karine azala na kata kini wana. YouTubers nina leka Karine. YouTubers ni nazaka ko loba ko le Karine o la sala vema be asala vema be impact ko le Karine tango azala na kin azate Karine akanga masolo 4 coins malgré ma bena ye malgré ba ko finga na ye mabeta world na be mission amemi bino likolo ba traître ba msu ba liana Karine ba melana Karine bo finga Karine. Mais boye bana na sima Karine. Bino boza ba reconnaissante bolingi ka Karine za la reconnaissante. E bongo bino boza ba reconnaissant boza ba reconnaissante. Ti. Bino pe boza na ngote. Ngave mala bi Karine félicitations. Ezala bongo po Karine a mwana wengete, mwana maison mère. Akola na 12. Ezaka bongo lokwa biso pe balados 12 na kibonzambe lokwa mama si de jima mpata. Tobeta ango bongo na pesie bambote si kazale. Soko okendo senga mama si de jima mpata. Pardon. Oke senga ngu ye moko bo pusete. Soko osenga Miriam pardon. Okendo senga ye moko. Batu bo puse yete. Azamutu. Ayebe loko ya salaka Karine. Ayebe loko ya lingaka. Azo batin ba ede ndeni. Su ki ta msusu eza pe nango volontan zambete. Eza dona yeta ofana nanda kwa libala. Ako bala kaka na makasi. Ba msusu ba bali na makasi ba mariage msusu eza pona kwa impresione batu. Ta msusu batu ba mona ke wina bali. Vrema. Kande na lobi bandeko. Bo zonga bien vrema bo rezone. Toza ba kamaradi ngana yo. Mobali wana linganga, ngana boya, ubiye ngana shina ye, ubiye ngana na zwa ye mushina babilo moko abongo. Alingana tiki ye, yo kopini yo na zalaka na yo biye na vanda na yo, yo ko linga mutango, mutango abali ya tale, wana kanyo so susia olata alliance. Nanzimi babenga nga etula.
Ouais, un souci pour la lettre, tu as pété ma session mariage à mon nez. Bon, raisonner, fais ma soeur basse. Bon, là, ta talent, bon, d'enda, kabo koka. Ah, t'es la douce, t'es la bête, t'es la dimina tout là. Donc, bon, on préférait que Karine a boui à tiki. Parce que, bah, on est surtout mi bali mingi Karine a tiki kaka. Bah, que le kape, bah, on va fio, bah, on loba, loba wana. Ba joka Karine a sala kawana ba goute le soana ba tika ke. En plus, o mutakala ya Karine sambwe boni boeko. Boni boe bandeko. Ba yipse mino mutakala mobali sambwa ati. O bozonga abatouti. Na yipse mino mutakala mobali sambwa ati. O mobali pa sambwa ka. Zwa mutakala mobali na oposte. Soko mona ngwe ke sambwa ati. E bando salo sonite o sepela nango. Te azaka mutu. Mobali pa sambwa ka. Moi si pas sambwa. Bokamwa mutakala mutakala poste mutakala na emo Karine za yeye mokoti. Buta kutu mundele awa ndenga sambwa sa ngona na ba publicité. Mutakale sambwa etika iso elo kako banga te. Bango moko batu babwa kango na ba internet. Basala kango batse mutu a se respecta ka se respecte ye moko. Tango mutu anga se respecte tene. Abwa ki babiloko na ene internet. Butika bwaka eswa bino wapi. Bo fingele pourquoi? Bo ignore abwa ki mutakala na. Eza mutakala na yeye moko. Teza ya yote. Ya ye mutu esambwa ya Karine. Bo tuko sila ngoba dezyem. Bo tuko sila ngoba komantèr. Ba bo kilo moko te bako linga. Ba seme ki moko te bako linga. Oh, bazana bango ba olinga. Na ye bisho bako linga. Te bino bat bo kangi bango nyo soto. Bo kende bo tu na Karine moko nzila baron. Ta la liste ya ba jo. Bwiza ba jo msu ba lingana bango basi lokwa ba Karine mokonzi. Yana mibali vema ba lingana basi ya bongo, ba lingana basi ya mitu. Oza meme, aoyate, yo simbi bible, aoyate. Aoluka vema mwasu wa memage mutu na tura, teli baya mwasa, teli baya. Ba jo bazali ba lingana bongo. Bwiza ba jo msu sa lingana ya beta ashishi, mwasi pia beta ashishi. Mususa linga mwasa kima ka mwasa bitumba epe bitumba koswana. Donc eza ba gu na ba couleur on ne discute pas. Donc eza choix ya grâce te mo eza Karine te Karine a boyaka na ya boyaka na ye. Alinga epe ko loba te me soa lobi parce que bo pousse yenda loba. Yango bo moni a bua ke libino yango al bo bundana nango sikoy. Oh, eso kaza la kaya yu esa nini. Oh, esa la kaya soni. Te po grasi temo na Karine bazayi ki sika moko. Bali anda ku moko. Ato vanti na libalo zoe baki. Ah, alinga kaye. Avan ya ko linga nga. Huma tezo beta mabe. Mwa si pe sa la fia soe ba linga ki yo libo so yo lingi. Meso zoe baka bandaka nanu na ye. Seke yo. Ya kasina. Yo ya kisima. Loba toza haba kamaradi te. Toe ba narate. Nga na linga fi moko boye, na linga mutu moko boye, nga na yebi na nga yete sava, me soto yeba naka, na yebi kabandana na yo kamaradi nanga, yo boye apa ye nanga. Antuka, bulata ba posa nango vema, ya mabala nango bande bo bala bibale la mwanza, kutula nde mtu esa la basi bongo, ya ona benga abino babi tula nzombo. Kotulande zo sapo mwasi so tulu ito za mwasa efa munene. Lokwa nga la dus na lubaka. Na za sir na nga. Na banga te. Na de pie suter na banga te. Pouta na lati talon na ole kana o denda. Na bike ba joba o tala. E na bike na na oya nga zo tala nga donka za sir. Bu pata. Me boye bango ke Karine obala. Daya kutu si azwi mundele. Bome Karine mokonzi, akena sistema mindele. Bino mibala bakobo, atabo tsena bino liste wana mulongo sombo. Awe yate, awe beta bino kara. Karine avanti masona mundele, nengi elize mwasa poliza. Donc, vre jove mana bundes ya alma ya bie. Akangi masolo na Karine mokonzi. Awa vema Almanya bien, oka vema o polita yo avoka, ose batoka ya bien. Ava ni masolo tranquille. Tranquille, kitoko, ebeta bien. Bino bakobo lingi ko mema ye holde mi tu pasi bo tika la ka bongo ba zozo. Ta bango nyoso ba landi na ba sentiment. Grasi temo, félicitations. Bo pesa na bino ka ba félicitations. Ta ba mariage nyoso, kongola komprenda te.
Félicitations à Nyo Sotomona ya Aska Bokenda, ya Mida Bokenda. Bokende la nabino ka bonga ba félicitations. Tango eke ya ko yinda bokomi ko zonga ba depa na rie. Boza la pe mwa batu. Voilà. Afri TV Caprice na lubay ba vre vre ya Karin Mokondi. So za vre te awa bima na yo. So ke suyo pe ko sala na yo komantere te. Poto bengi binote. To tindi pe binote awa oboya. A to lubeli ba vre ya Karin Mokondi na Afri TV Caprice. Molo beli balobi fifi la douceur naza na coin des artistes bo comprendre na memelango bongo na esprit po andeza mambo esprit ezala bongo ok voilà to kutena bino simba bino nyoso bolinga fifi la douceur de bundesi to beta beta ka bongo mikolo to lobi toza na bina file nde makambu so lingozo abiso na Free TV Caprice. Kota na bina file, mikolo ezo pesela. Botika nga azaba gunanga. Na lingi eka bongo, azala mokusa, azala momene. A lingi eka bongo, voilà. Merci na bino nyo sobolinga, fifi la biser. Ezala ka bongo, to singi na bino nyo sobolinga. Biso bo soutene, biso na Amor Family, na association. Amor Family, pour na kwede ba orfele. Vraiment, to zana bino ensemble. Et to singi bino merci, vraiment bino nyo surtout. Alors, tu écoutes un imbala, c'est ma bino, surtout, n'a signé ma grand prêtre, n'y a pas de soutenir, la fille la douceur, ma gros coucou, n'a bino, et yo canier. Bye bye. Ah bon? Bisogna sono Free TV. Free TV Caprice, et à boss, Jérisson, Motema, Margela, Margela, Manuela. Awande ba news ya solo ba papa na ba mama to kende kota la chaîne na biso yo Bisogna sono Free TV. Awande ba sango ya solo Bisogna sono Free TV. Toto beleni ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso ya drobenzao melea ba news ya solo ba mama ba papa ba ya ya ye Bisogna sono ba kongole na ba kongole na ba ivoire Bisogna sono fit c'est bien ba ba signo so ni ngata suke kitoko ani ngata manza ka bien on ngi ba make up ba tere make up ba kitoko za kala mutu mon da sa la ko ba la bi la coiffeuse ba ba bi la coiffeuse petit a bertina na tete a colma ba bi yo ba Non, Betty, Albertina, Ozaïnik et le sel, femme, on se sala basse, nous sommes poto, basana bien, soukina bango, mi bani, balou la bango. Betty, Albertina, oh, I gove to watch me, I fake it to be the berg. Margela, Manuela, Nangengi, Banuza ya solo, ba papa na ba mama tokende, bota la chaîne na bisoyo. Bisogna sono Free TV. Ah, ne basta moya solo. Bisogna sono Free TV. Toto beleni, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso. Ya drobenzao, melea, ba news ya solo.